Boko Chichekeli. Souffrance aux mona. Yaza wapi. Tala nanu biso tata bolubige le zamba. Zamba mutofana kana zamba. Quartier Mubimba. Tuzanga njila, tuzanga mai, tuzanga kura. Bana muso bazo longwa bazo kana kutanga ti mission kimwenza. Kokete po comme mission kimwenza. À peu près 6 km, 7 km, ça y est musika déjà. Toza na hôpitalité, toza na maïté, toza pe na boutique moko te alimentation moko te. École, ezate, hein? Makamunyo sokaka pasi. Bouti na lemba musika me boza na souci na biso. Bobo ya kotala biso kotonde ni bamboka ezali. Yango wana to sepeli makato pesi bino merci penza na ndenge boyo kokuta na biso na lusisila awa eloko to lobi na bino kaka nde yango wana bino pe bomema sango na bakonzi na biso po mboka na biso pe développer. Bonjour, bonsoir, ça dépend RO Bokolanda, émission la bino 100% vérité cachée, l'unique émission qui est partout, l'unique émission la rabino, la vérité, l'unique émission la même information solo, les autres qui étaient dans le village Luzizila. Ils allaient à la carte RDC, précisément dans la ville-province de Kinshasa, quartier Luzizila. Quartier Luzizila est seulement depuis 1921. Sur 1921, au quartier est seulement, mais Batou Bazali ko vivre, c'est comme si Bazaka en 1921. Il n'y a pas d'eau, il n'y a pas d'électricité, Banzele Zate, population a souffert, donc à commerce à la Randunda, na Kwanga, na Babasala Rabe et Toko. Donc Bazome la Maï Moro ya Somo, tout ça en plein 21e siècle, dans 4 villes-provinces de Kinshasa. Bon, on a même Bandaku, construction, Bandaku même Zela et Zalide. Vraiment, il y a un qui est dans le terrain. Tu as outil musique dans pendant comment tu as moto, tu as mis tout cadre pour te comment la carte en boca Luzizila. Précisément quand tu comme dans le village de Luzizila, vraiment la tique en bolanda, beau décoratif, bon la réalité je il y a mboka Luzizila, population souffrir, des populations à lobby, mais micro 60% vérité cachée. Check tous les cas. Ah tout ça. Tout ça na commune à Luzizila, na commune à Mungafula, quartier Luzizila. Bon, tu as la carte Luzizila. Ah, on peut vivre n'engagner. Awa nde to vivre awa donc tokoloba courant toza nango te yango tozosenga bakonzi ya mboka baya kostela biso likambo oyo batiela biso courant parce que courant na biso déjà eleka na awa eloko ezangi biso ka transport mpo ekota Luzizila ya mibale eloko tozosenga na bakonzi baya kotiela biso nzela prince ebanda université au banda na plateau ti na Luzizila batiela biso prince ya bien po mituke leka na ka ba moto yaka ya misatu awa toza na hôpitalité toza na maïté toza pe na boutique moko te alimentation moko te wenze na biso tokenda kosala ngo ti na ba congeler sou bien banzale ba rond point yango moni tosengi bakonzi o baza na volonté baya kotiela biso alimentation boutique o ba moni ki baza na moyen baya kofunga so hôpital na Luzizila na bekola bana efongwama donc eloko tozosenga na population na bakonzi na biso ya mboka yango wana makasi na buto fièvre boza na pharmacie te bonne le moto bosala nde papa to memaka tina kimwenza kuna to tie na mukongo ti kimwenza papa bo siko to osala nini parce que toza na hôpitalité awa na mboka na biso Luzizila eza musika papa eza musika nde toza boye tonyokamaka soki na moi boye mwana mwa fièvre kisi eza te il faut banda mbangu kokena mwana hôpital musika musu mwana kokufilo na nzela pour le bibozana alimentation de pharmacie te boutique te eloko moko te donc nde toza boye école eza te hôpital eza te boutique eza te alimentation eza te donc nzela oyo kokoyela biloko wana eza te nzela nde eza te yango tosengi mokonzi atela biso prince apo mituke yaka na biloko omonike bato basoma mpa koto batie mwa boutique atie mwa alimentation biso pe population tosepela son message on pesa mpona bakonzi mboka bolanda biso 100% vérité cachée. Bon message on a na kopesa na bakonzi kaka donc baza na bonne volonté na mboka na biso Luzizila po baya kotiela biso ka courant babongisa nzela baya kotiela biso hôpital bekola bana alimentation mai de loko tosenga ngwana bakonzi na biso merci sunga biso en tout cas ekoma pe na bakonzi na biso po tosepela toti musika toti lemba ti toyebwe yaza na 11e ringa za na lemba bouti na lemba musika me boza na souci na biso
mpo boya kotala biso koto ndeni bamboka ezali yango wana tosepeli makasi topesi bino merci mpenza na ndenge boye kokutana biso na Luzizila awa eloko tolobi na bino kaka nde yango wana bino mpe bomema sango na bakonzi na biso mpo mboka na biso mpe développer. Merci papa. Pasi kaka eza pasi pourvu que banda wantabi yo moko zokotali bien bana mike omoni bango bazoteka ndunda soki transport ezala mbele bakonyoka mabongo te mai eza te nzela eza te singa kura yango nini ezangi eza foti na biso te foti ya bino bakonzi bozali boso moni papa bayaka elekisio na bango tigile mkaye banditi bakoya koya bazoya o mungu ngai na kosala musala boye ngai na kosala musala boye musala wana pe libela bakini so papa to kuti osala ba etoko bosala oteka ngo kaka tokenda koteka ngo natekaka awa bongo kuna kilo boye nokenda nango ndenge nini nokenda na kilo boye na ndenge nini soki moto aye ale asombi isi muntu nyonso tu bata priere kaka te nakimwenza bamusu na ngambo kuna bokokoma na ngambo bokokata na po bokomona ekole eza wana ya katolike biso oyo moni awa courage ya tata wana nani Kabengeli isika boleki ekole wana Kabengeli na bakunzi ya mboka ba nani oyo ba wumbu na mama site peut-être boyebi uwe mtetero donc village Luzizila mobimbe ekole eza te so Kabengeli te bana biso batamu no pour fika ndenge bomoni yango sinon bolobi kende ekole ezalaka te eza te par après que ekole na Kimwenza na mission Kimwenza bana mosusu batangaka na ngambo kuna bana bangati mission Kimwenza oui bakendaka mission bakepele siko pe bamati bakeyoka bapuwe bakeka siko bakendaka moni bakonzi na biso bino moko bakonzi botalaka likambo tolobaka mbala na mbala message clé na mokonzi mboka Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo atala information yebisema ya ye moko Tshisekedi souffrance oyo tozomona yaza wapi tala nanu biso tata bolubinge nde zamba mutu afandaka na zamba quartier mubimba tozanga nzela tozanga mai tozanga kura pe eza musika te kura yango oyo moni borene wana na barabara wana kura ekekende tiyiki mwenza bongo ye mkunzi alubaka nini na pasi oyo biso tozomona awo tokolia ndenge nini tokovivre ndenge nini bana mike azokende teka sani ya ndunda azokenda nango ngambo na mbanza lemba bangwana moni bakiti bauti wapi koteka soki mutuko ezali awa membe facile zando ezali awa membe facile bana mike bazokende na kilo ya ndenge wana timbanza lemba okomoni pa yo okoma awa 18h soki biloko etuli yango wana papa ye moko Tshisekedi azwa lukano mpenza mpona biso awa na Kimwenza azwa lukano komba mboka Luzizila yango baloba ete Luzizila kanga motema ava uvanda yango tuvandi pamba te twamba ancien yana koma awa depuis ka 60 kitoko manso woto tozomona toyanda komona yango te kura ezalaka na yango te tobanda kokende nzela ya moke kaka bongo nzela ezalaka te nzela ya moke omoni na mbidi wana esika nzengi nde esika kamio ebanda kosuka mpo bavie tozalaka na bango babanda kokata bakoni na zamba wana kamio ye ezwi bakoni ale mikei tozalaka na nzela te nzela eza nango te makambo nyonso pasi
soki nani onatra atiaka bongo te siko biso tokosuka wapi ye moko mokonzi atala likambo ya mboka oyo Luzizila tolingi mpenza aya kosalisa biso tozala ndenge mosusu boyi pampa tozoniokoma mpenza tozoniokoma. Papa, tata na Luzizila. Luzizila condition de vie nini? Bato vivaka wenze ezate banzela tokendeke mituka ezate mituka mtekota bakota sute nzela ekufa donc courant ezate mai pe pasi donc toluka ka ba mai ya koluka ka ndenge na musika tokeba ngambo kuna bamboka mosusu donc biso ato vivaka na pasi wenze ezate donc kolia na biso fo bima rond-point matete mbanza lemba donc mwenza école ezate kotanga kuna donc passe toyebi kutane oyo soki nzambe asunga ata moto mawa kokoya kotia ata école mosusu awa mpo bana batanga biso donc passe na passe toza nango awa kolia eza te donc kolia na biso ya kolukaluka kaka kasi ata bino bata mawa bokoya bosungaka biso na kati ya mboka oyo Luzizila yango nazalaki nango nalobi nazongisi merci. À cause déjà nzela eza te nzela ya SNEL tala na kati courant lilega na kati ya balabala awo moto akosala démarche wana mpo akende kotrouve baagent SNEL mpo baya kokotisa courant na Luzizila moto aza te centre na kati ya Luzizila nga na Luzizila naza mopaya nasali bambula ebele awa te bapere nde bato bawumeli awa mais le gouvernement déjà a charge vraiment ya kobongisa mboka Luzizila tala neti nzela université de Kinshasa eza tout près esika mpena bana mayele bazobima mais tala koto soki mbula mwana okende ekole ndenge bana mosusu bazolongwa bazokende kotanga ti mission Kimwenza kokite mpo okoma mission Kimwenza à peu près 6 km 7 km eza mosika déjà ke eloko déjà bakokita mpena baye kotia baekole moko mpena baekole primaire ti secondaire po facilité déjà bana batanga na ndenge calme ke bakitaka awa bakende otangaka mosika à part il faut batiela bango neti baforage ya mai eza te mai awa eza te courant mpe eza te pompe eza te ya kobongisa vraiment Luzizila tout d'abord tala bato bayaka centre de prière ezalaka Luzizila na Mangengenge à part tous les deux centres déjà erenyaka na kati ya capitale na biso sur 24 communes bato bayaka prière awa bino moko déjà bozomona na miso na bino bamoto ndenge ezokita naza na message mosusu te ye moko mpena président Félix azwa mpena mokano vraiment ekobongisa vraiment Luzizila atinda mpena bato baentreprise eza toza baentreprise ebele oyo bakoki kozwa mpena nini mokano ekobongisa nzela Luzizila apart wana naza lisusu na maloba lisusu te.
journaliste awa toyawa likambo toyeli awa biso toutaka musika toya kosala musala toutaka na balemba kuna ndenge toyawa na luzizila eloko toye koremarke muke mai eza te nzela nano eza te ekole eza te makambo nyonso kaka pasi oso comprendre awa soki otambola oluki eloko pozwa yango eza te courant kutu eza te ifo obima ti konjolos entre konjolos wana eza pembe na campus musika makasi sikoyo toyebi te tokozalaka wapi tosengi na bakonzi bokanisela biso na likambo oyo tozoloba lelo tobake naza presque nasuki wana naza likambo so akobakisa te kobanda biso toyebeli yango bakoko baloba mboka eza ya 1921 ti lelo oyo ilimo bazomona kuti developement moko eza te nzela te mai te même bapont hôpital école eza te donc souffrance makasi awa même gouvernement elandaki eloko moko mboko te toza na bachef du quartier awa même commune ekosala biso barapport ni rapport na biso moko ekendaka te tozwaki eloko moko te badepute bakoya soki kama ameki mwa kongo aflate bamama kama polo aflate bapapa nsima ntango okende ata vakansi na bango tomonaka bango te kino bakolusisila boye te papa toza na posa developement toza na bana ebele batangi bon bana wana sikoyo ekole eza te bana ya mike toza na bango bakotanga wapi ndenge toza boyizomona lelo exemple periode ya mbula mai oyo soki etondi bana moya bakende classe eza te bana mosu bazotiola na mama ya mike oyo mpona nini place bakokatisela eza te donc eza pasi papa yango omoni ke tosenga na gouvernement oyo première fois te peut-être mbele na biso sekende mais bayokela biso ata mawa ata mai ya pamba ata nzela ata ekole ata hôpital biso bato toza na kati ya hôpital courant yango oyo eloko te soki otamboli bapembeni boye omona kote kureza boye kureza me biso awa kureza te tala kable mere eleka awa eloko moko te sikoyo tokosuka wapi na bapasi ya boye bon en tout cas message nanga eza boye bino nde bokomisi biso mbela oyo bokonza mboka bayebaki biso toza peuple nani pauvre Kisekedi alobaka boye peuple d'abord ye peuple d'abord yango tozomona te biso mpe toza bato ese tokofivre na vie ya pasi toza na intérieur te toza na kati ya capitale biso toza pembeni na campus me nde nini tovivre alukile biso solution ata mai nzela courant hôpital classe mpona bana biloko nyonso wana toza nango posa biso toza mosika te toza mosika te mais lelo babwakisa biso kwa boye eza problème mpo lelo bamama bamosusu bamama bakenazwa mapo bamama boli eza babukani awa bazokenda kwei abukani mpo eza te équilibre bamama omona kwei bon abukani bamosusu babasema mpe kendela mai wana soki mbula enoki siko biso batokosuka wapi papa en tout cas bakonzi bayokeli biso mawa batala biso na mongafula na mboka lusisila na quartier plateau d ya biso toza awa oyo village lusisila. Merci beaucoup. Merci. Voilà bandeko balandi boti koyoka ndenge bandeko balobi na micro na bino 100% vérité cachée ndenge balobi ba misusu balobi ke ba même comment ya mokonzi ya mboka te vraiment pesi passe pe mawa to dit en plein 21e siècle mboka oyo village Lusisila boti kolanda ezali créé en 1921 tozali na 2022 c'est-à-dire déjà siècle moko déjà na une année mais tala eta mboka ezali
village oza na nzela te, courant te, mai te, pharmacie te, hôpitaux eza te, baekole ezali te. Donc bana balongwa awa bakotanga distance à 7 km ou 10 km na pied. Soki tu mbule beti mai etondi rivière ou bakati ya makolo bakufa. Vraiment toujours idéologie 5 minutes de réflexion. Avant de diriger, vous, les députés, les ministres, la présidence de la République, il faut toujours que vous aurez 5 minutes de réflexion pour le peuple, pour la population, pour bientôt la 2023. Bon, on est toujours qu'on s'abonne à VIP Pass, Congo TV, là, la meilleure chaîne, pour vous avoir une mission. Ah ben, mission, vous avez besoin de la terre, vous finissez de la terre, on est au lobby, on est mboka. Émission seulement, on est toujours qu'on s'abonne massivement dans votre chaîne. Remerciement à Bobo Semlov Kolo Belingo, remerciement à Miss Bijou du Congo Motema Pembe. Vraiment, on est toujours qu'on s'abonne. La suite, au prochain numéro sur Nzamba Zongiti. Check.